Bonjour, bonsoir à tous. C'est là ndenge tolobaka kaka po toyebi bato na bato bazali na batemps oyo bango bazali kovivre nango. Mosusu bakuti yo na moi, mosusu ekuti yo na butu, mosusu ekuti yo mpe na ngonga nyonso ezali. Yango tokomisi mbote na bandeko nyonso oyo bazwi lisusu occasion ya koyoka première recommandation oyo tolobaki na mikolo euti kolekawa ke apôtre des nations azali moko ya basali oyo nzambe atindi na siècle oyo tozali na planète oyo tozali na mokili oyo tozali aya na message oyo ezali le contraire ya message oyo ezalaki déjà alobaka ntango nyonso nasepelaka na verset oyo Jésus Christ alobaki ke oyo nyonso bayaki avant ye bazalaki bato ya solo te ata yo ndeko na ngai mpe nayebi mpe oyebi bongo parce que bainterprétaki parole de Dieu ndenge nzambe asengaki mpena mpona bango te bawelaki beaucoup plus baintérêt ya bango moko bato charnel nde bayaki koloba voire même soki oza na mémoire okomona ata oyo kuta kosukisaki message Jean-Baptiste alobaki kaka mabe ye apresente Jésus ye moto akobikisa mokili Jésus azwi esengo po te balakisi bato ke ngai à un moment donné moto yango alobi lisusu ke yo te tozela mosusu oyo akoya ntango bato bamonaki ke yo moto oyebisaki biso ke tozela ye yo aye kaka yo olobi boye donc automatiquement évangile ya Jésus-Christ ezalaki kokita ampleur nango ezalaki kokita beaucoup plus mingi mpona nini po basali oyo bayaki liboso bainterprétaki mabe nde nazongaka lisusu na siècle oyo tozokolobaki ndeko na ngai tellement interprétation ya Bible eza malamu te esika yo vandi mais yo oza fan ya mutu oyo bovandaka na ye soit des serviteurs na yo de Dieu mosusu mpe nde touti kopesa mobeko awa tolobi nzambe aboyi obenga moninga na yo motu père spirituel mais yo oza na père spirituel tokolobela yango na détail to na molai ya émission oyo tozokosala na bino ezali émission parce que tozali na temps moderne et deuxièmement nalobaki mpe ke façon oyo évangile ekoki koatteindre yo esika ozali tellement na ngai tokutani te voix nini yo koyoka maloba nzambe na koutilize bavoix oyo ntango tokomi na voix oyo nde tobengi yango émission mais ndeko na ngai yo na conscience na yo koconsidere oyo lokola émission te mais considere yango enseignement oyo nzambe atindi à travers son serviteur oyo o comprendre erreur moko ozalaka nango nayebi ke oza chrétien parce que ondimi Christ lokola mokonzi mpe mobikisi ça c'est vrai mais loko ezokoboma yo ezali nini si un aveugle conduit un aveugle les deux tomberont dans la fossé donc esika nga nazokolinga na faire voir yo kaka yango wana ke oza na yo na besoin Jésus-Christ oza chrétien ozaka mpe na foi wana ya kosalela nzambe nga naza conscient mais eloko kaka nazoloba ezokoboma yo zala nde na guide ya malamu soki oza na guide ya malamu te nde okoya kotombe na biloko oyo okomona ke nzambe alobi sala malamu satan akoloba na yo kosala malamu te soki nzambe alobi na yo koyiba te satan akoloba na yo yiba soki donc oyo nyonso nzambe alobaka satan ayaka kaka kocontredire mpona mema yo sikoyo na moko yango nalobi na yo ke totanga na mokanda ya nzambe na Matthieu 29 na Matthieu 23 pardon na verset na yango 9 awa Jésus-Christ azali kosala yo amoni ke tellement bato ya kala oyo bazalaki kokola basacrificateur bazalaki kozwa le devant ya kozala comme banzambe ya bato oyo bazalaki sur place po yo koya na dime na yo koya na mokumba na yo okutana na nzambe te alie très saint aye siko kofaire voir yo ke nzambe alobi boye ke kende kofanda no eyokani donc ebimaki mabe bato bazali kozala likolo ya baninga bato nde Jésus alobaki na bato ke bozali nyonso dans l'ensemble bozali ba disciple na ngai donc ngai nde naza maître bino bozali oyo bino bozali donc devant bino moto akoki koleka moninga te yango moni meme ntango balukaki nani akotika na responsabilité Jésus ayebisaki bango ke
oyo akomikitisa oyo akosala na se ya bino nde akozala mokolo. Alobi n'appelez personne sur la terre que votre Père spirituel, parce que vous avez qu'un seul Père qui est dans le ciel, qui est votre Père. Maintenant, qu'est-ce qui s'est passé? Tant on s'y a un Père spirituel avec la foi, mais le diable a comprendre que ceux qui n'ont pas boye, ngai na comprendre le côté le col ngai na zanga derrière makamboyo a instauré système. Mon frère nazo koloba na lelo yo yeba kiti depuis oza pasteur okuta kaka bato ya kala babenga père spirituel na ngai oya sali nga boye père spirituel na ngai yo pe okoti ondimi no kaka obenga mutu père spirituel. Mais yo zo yeba ki Jésus oyo benga maître, Jésus oyo benga Seigneur, Jésus oyo benga Dieu a interdit ko bengela moninga mosusu mutu père spirituel te kaka yemo. Mais yo zo benga moninga mutu père spirituel. Yo frère, oza na église na bino ndenge eza wana depuis oya okuta pe kaka ndenge wana. Père spirituel na biso boy, père spirituel na biso boy. Mais nga na lobi na yo, soki foi na yo ekei déjà na kozala na supérieur na spiritualité, donc voilà papa na yo yenda sele yo apesi yo Saint-Esprit, yo oza na Saint-Esprit ya ye nakamwaka na loba jour wana boye ndeko mwa lobe te ya za père spirituel mais nga naza na Saint-Esprit. Saint-Esprit na tuni ya nani alobi na nga yo te ya nzambe. Mais moto apesi yo eloko ye wana ndazalaka yo ndenge nini sikoyo okoki koma susu na mutu likolo na yo père spirituel. C'est-à-dire diable etango instauré système wana nde atindaka bato wana na mokili. Bato wana tango baye na mokili awa baye ba créer système oyo ezalaka kala lokola ba astrologue, lokola ba voyant. Biloko wana soko tali okomona ke biloko nyonso na mokili ti lelo ezalaka kaka elimwa te oyo biso tokuta. Nazo biso exemple moko tango ozaka mwana moke na quartier na bino okutaka bandumba basere na bino moko bazaka kopimisa déjà image wana. Na quartier na bino okutana na bato moko baza ba soulard de passé. Au quartier na bino okutaka ba fou. Na quartier na bino okutaka ba jar ya bato wana nyos ti lelo oyebi ke bazali. Mais loko mona ina yebiso sikoyo bato moko tozalaka komona na ba coin na ngai na yo bazali kotala bato na maboko bazali ba astrologue. Bato moko tokokuta na mona ba coin omona batelemi bazali kosenga bato bazala ba voyant balakisaka biso makambo ezokoleka. Tozalaki na bana mike tozokende kotanga na baekole tozali komona ba magicien bazokoya pa basengi na école directeur autorisé ye abndimi pe tofuti bato toyoki ye aye koyebisa biso ba magicien. Lelo yo bandeko wana nyonso baza wapi? Ndenge nini biloko mosusu ti lelo ezali biloko mosusu elimwe biloko wana elimwa te. Biloko wana siko diable nde a instaura système na yo azwa ngo tellement lelo soki asaleli yango liso na nzela moto akokende te po mutu pena en soi bato mingi bazala na besoin de Jésus-Christ. Okomona soki likambo bwa Jésus-Christ a Jésus-Christ mais ntango akomona yo otelemi bo ondima te do il faut otsa bakapo otonga ndako moko obanda kosala kimbikuli obanda kobenga yango sikoyo lokola ba prophétie obanda kobenga yango lokola ba miracle oyo nzambe bazokopesa. Or boza kaka toujours ba descendant ya diable pour Jésus qui n'a pas de côté. Vous faites la volonté de votre père qui est le diable, le mensongère oyo asati lelo mais bino bozo miye bate bozo kanisa bozo saila nzambe or bozo saila mutu wana. Tant bato wana babimi nde ba instaura ki système babisiko futo kotisa lien oyo ekosala continuité ti na monzela ya suka. Donc à partir ya père spirituel, donc mutu tango koti na ndako père spirituel, sachez-le que ye aza déjà a dominer yo okominase ya komi likolo na yo parce que ozana foi wa que ye aza père spirituel na yo. Donc yenda simmi molimo na yo, donc automatiquement yo ozomona enfer directement. Yango moni na Bible mobimba soki obandi banda na évangile ya Matthieu po biso tozali ba nation nalobaki na bino chaque ezala bino bato bolinga kozonga kuna na bokoko
na bokoko kuna pa bobenga yango Ancien Testament livre oyo ba israélien yo obengi yango ya yo o se comparer ato zongi kuna okomona verset moko te ba ko autoriser na mutu ba benga e père spirituel te oko trouver ba père moko bazaka na kati pour ceux qui mutu za père biologique te awe ko za père adoptif père de la foi oyo to bengi lokola Abraham ba préciser bien aza père de la foi parce que alakisi biso bondimi moko oyo to mutu akoki kozala nango epai na Nzambe. Ça c'est pas mauvais, c'est une bonne chose. Donc mutu aza la père de la foi. Pourquoi? Parce que la foi vient de ce qu'on attend. Nga na cause la père de la foi na yo. C'est vrai parce que tala mabondimi maloba o nga na yeli yo. Ceux qui yo ndimi yango bondimi no ezokola. C'est là où okozwa que non, nga na za papa na yo ya bondimi, o bondimi eza mayele. Bondimi eza maloba o nga na za na ngo ceux qui yo ndimi yango ekoti. Mais tous on a ce que tout le monde a Pierre Azolobani. Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevez les dons du Saint-Esprit. Wana mutu tapesa. Maintenant on a lobi na yo que repentez-vous avant de se repentir. C'est-à-dire faut na te ya yo. Na yebisa yo ko yibate, ko finga te, ko bomate, ko na yebisi yo. Tanga na lobi na yo, yo siko ndimi. Okotisi siko bondimi. Otiki ko yiba, otiki ko finga, ba bengi yango repentance. Mutu tindi yo bongo. Mais tant que yo sali bongo, ozo recevoir siko don du Saint-Esprit. Don wana Saint-Esprit, nde ekosemba yo ki ozala. Po ozana tata na yo, oya boti yo na molimo. C'est-à-dire Zambe ye moka mutapesa. Wana mutapesa yango ti. Soko kei même na ba détail, on va retrouver batu ou va recevoir Saint-Esprit, bazo yango koma. Mais si vos conséquences na yo ezani. Yo okoloba ke tali ngai ti. Azane père spirituel ngai ka essentiel na binte tali mabete. Mais surtout que dans mon candidat Nzambe, car dans Matthieu on en a 7, surtout que dans verset 21, au moment où Jésus a dit, c'est pas tous ceux qui m'appellent Seigneur, Seigneur entreront dans le royaume des cieux. Non. À l'obi, dans verset 22, les gens là diront à moi, est-ce que n'avons-nous pas prophétisé? N'avons-nous pas fait des miracles? Je le dirai ouvertement, je n'ai jamais vu. Parce que vous avez travaillé mal. Au travail mal comment? Parce que vous savez qui est guidé par un aveugle. Un aveugle lazana. Un aveugle lazali mutu oya uti na deuxième monde. Abimi na mabele oyo. A se nommer père spirituel. Donc azali na molimo na ye moko akotisa yango batu. Tango ya zi molimo wana akotisi yo, yo okomi sikoyo esclave na ye. Mais yo koyeba te. Yo siko foi na yo ekozala nini. Te ngai tellement yazo utiliser Bible. Bible na nom de Jésus. Comme Jésus est en place mon côté, bah interdisa quand même diable, bah interdisa quand même les magiciens, bah est en place te, bah interdisa quand bah lobi na likolo, na se amai, na mabele et si quand nyonso, comme wana kaka, les alobiko. Mais qu'est-ce qui manque que le diable n'est pas utilisé na yango? Et pour ça là est fêté. Et comme on m'a été, il y a un temps où azali ko sala makambo na kati ya makomi. Azali ko transmettre pas na yo siko yo azali ko so a commission élève. Et il y a des églises où bazali même na koko ya molimo. Tuna ki ndeko mo ce que OK na mato OK na makambo ya ki Paul ndenge boloba kapona Pierre na Timothée. Ce que totangi na makomi Timothée Paul azolo bani. Timothée mon fils selon quoi? La foi. Mon fils selon la foi. Parce que il y a qui ngai loko na kotisi pa ya Timothée eza maloba nzambe ezali molimo te. Qu'est-ce qui prouve que yo ozwa molimo mosa? Papa o yo zo benga wana. Qu'est-ce qui prouve que yaza na molimo mosa? Pona kotanga Bible. Pona ndenga te ma liboso oza sir na ye kaza na molimo mosa. Est-ce que molimo mosa tuna basoka yango kuma? Mais yo zo benga père spirituel. Azu molimo wana wapi? Molimo wana ezali incarnation ya deuxième monde. Oyo ekotaka na mutu po mutu azwa facilité ko bengo père spirituel. Na lobi na yo boy. Bible même ceux qui ozongi na bokoko okomona Nzambe tango azali ko interdire na batu ya liboso kuna na peuple na ye oyo mibeko ya Moïse alobaki na ye Nzambe azalaka na zuwa mingi
okoki ko adorer nzambe mosusu te liboso na ye. Nzambe ndenga azali wana azali koyoka kanda makasi pour monde ekomi dominé par les pères spirituels. Monde ezali sous dominé par yete. Monde ekomi dominé par des hommes physiques. Oh bazali ko sala biloko bazui ba groupe ya batu bakangi yango ndenge Jésus azali koyebisa ba pharisien. Bino bolingi te kondima et bozo ko empêcher lisusu bandeko o bazana besoin ba yeba makambo nzambe bozo ko empêcher bango. Donc bandeko wana pe bazali sous na mémoire normale te po bazali déjà incarné na kati ya makambo oyo père spirituel akotisaki. Or ce qui odobi na ndeko na yo pasteur vraiment eloko na ngina yeba la kisangana na Bible père spirituel moko oyo azala déjà na Bible nani po eloko moko to ko banda yango sika ezali te eloko nyonso il faut ezala na ba successeur ngana pesi bino ndakisi na lobi na ngana nubu okolo balanga ke pas apôtre des nations de la raté pour na Bible ba komaka apôtre na ngana pesi verset na lobi ke tanga na Galates 2:8 on retrouve que il faut un apôtre des nations azala pour aya na évangile ou ekozala un peu le contraire na ba o ba père spirituel ba semer désordre complication na makambu o tozaka na yango te lelo soki omoni batu bakomi kaka makambo nyonso kindoki makambo nyonso ekomi kaka boye balei basali boye imprudence ezaka suste imprudence o toyebaka kala ke moto asali imprudence ezaka suste accident o toyebaka kala lelo ezaka suste. Tout ce qui se fait aujourd'hui ezali na image ya nani ya Satan ya diable pas na mike akoki ko visiter lisusu famille te biso tokolaki kaka na Kinshasa oza awa okoki kolia epai ya bavoisin voisin okoki kolia epai na bino mais lelo oyo biloko wana nyonso ezozala te. Pourquoi chaque père spirituel tellement puissance ya diable ezala neti ya biso ya nzambe te. Puissance ya nzambe eza moko molimo kaka moko yango bino nyonso bokoutiliser. Mais dans deuxième monde, ils ont une puissance différente. Yo soko zui, le père spirituel, il y a doctrine telle. Oko lingate, ba père spirituel, il y a doctrine X, ba ya côté na yo. Parce que besoin de puissance sur mon côté. Mais tandis que tant biso bazo pesa biso Ephésiens 4, bazo ko la kisabiso ke batu nyonso wana il faut bazala nelo moko na image ya mutu moko Jésus Christ. Mais côté kuna ezoko bimake oyo ya ye parce que baza ba père spirituel. Ba père spirituel wana akomema yo wapi? Toujours na idolâtre. Ozali ko adorer mutu. Ngana lobi na yo. Soki yo kondima maloba oyo ngana yebisi yo lelo et que place yo zali ba contredire yo na yango. Alobi boy. Ba numéro ezali na kopesa yo numéro na ngai na suka okomeka kobenga au faire voir ngai alobi na yo nini. Père spirituel wana a expliqué nini, père spirituel wana a pesé au verset nini, père spirituel wana a commission na niveau oyo po okoma boye. Pourquoi? Po oyeba te makambo ya Nzambe lolenge nini ezali. Nulle part au monde, même dans la Bible, ezana mutu babenga ye père spirituel. Yo kolinga te obengaka mutu père spirituel. Ezali parmi ba dire recommandations. Ceux qui église et comprendre que non ezali mabe to tiki okomona ngai te na koloba lisusu sur le campo oyo. Donc père spirituel esengeli elongwa na matoyi ya bato ndenge na uti koloba na bino na émission oyo tokolanda oyo na kosala na bino, c'est-à-dire enseignement ya mibale oyo eza na deuxième recommandation esika wapi tokopesa bino différence ya Ancien Testament na Nouveau Testament. Et pourquoi Nouveau Testament ezali na privilège ya ba nation et que Ancien Testament ezali na privilège ya batu ya kala. Na kopesa bino bandakisa wana pe exemple koyeba ke Jésus Christ atikaki l'église na mokili mibale. Okomona église ya Pierre na église ya Paul. Église ya Pierre ezali église oyo et autorisaka ba doctrine, et autorisaka ba coutume, et autorisaka mebeko. Mais église ya Paul ezali église oyo ezali na pour faire vivre par la foi. Il y a Jésus-Christ, comment moto akoki ko se sauver lui-même seul. Mais tandis que l'église ya Pierre ezali toujours na domination ya Ancien Testament et sika ba épreuve salema.
yango moni ba église mosuti lelo bazo utiliser ba mafuta ba bengi yango huile d'olive apakola na yango moto soko loki na Nouveau Testament okomona ti yango moni ba église mosusu ti lelo baza na nzambe bazo kende koluka ye na bangomba esika ba garda kai. Pourquoi ba garda kai kuna? Parce que là il y a un père spirituel oyo akanga mangenge, père spirituel oyo akanga bangomba esika nzambe azaka suti. Tozo totali na mokanda Jean 4 Jésus azoloba na femme samaritaine eza lisusu ndenge bozalaki kokenda bangomba te, eza lisusu ndenge bozalaki kozala esika moko te, mais eza esika oyo ngai na tie liloba na ngai na kati ya motu akozala na molimo oyo ekosunga ye. Nde nalobaki na yo kitango pe ezali monguna à chaque fois oyoki maloba ya apôtre des nations esika oyo est compliqué yo, esika oyo zui moi contradiction, n'hésitez pas d'appeler l'apôtre des nations sur 200 00243 84 210 79 76 084 210 79 76 et même na WhatsApp sur le même numéro oyo tozali kosalela pour na père spirituel na lobi ke n'appelez personne sur la terre votre père spirituel. Ce qui est compliqué yo tu me fais appel na ko faire voir yo nini zali et na ko les ali ko ya na ko pesa yo be détail ya Ancien Testament ezali livre na bisoti yo oyo zali ko ndima Jésus Christ ko la mokonzi pe mobikisi na yo déconsidérer ba makambo nyonso oyo ezali na Ancien Testament oyo yango ezali ko tinda yo osala comparaison na mutu ya kala oyo azana molimo mosantu te yo za na molimo mosantu mozo se comparer na mutu azana molimo te osegale wana vraiment ndeko esika oyo ba père spirituel balata eloko Jésus abomaki temple panzani ride panzani eloko wana supériorité longwe mais diable azongisi yango mutu abandaka koluka nzambe na nzela ya moninga ne mutu oyo abengami père spirituel kwa memaye na abomination. Donc pona mukola lelo na pesi bino mbote bino batu bozus occasion lelo ya kolanda ngai na moi to na butu nzambe apambola bino sans oublier bandeko basali pe pongai de lona yo oyo kangai et pas ya ndeko na biso mozalisi directeur ya GL oyo sali biso pena ke tos occasion de l'autre transmettre bino message oyo na bosanité na mboka oyo tozali na ndeko na biso moko pole mukendi ndeko oyo azali kosala ba makambo oyo ko sunga lobi batina mokili a solliciter na solliciter qui est tozali na mwana mboka édition mwana mboka parce que moi j'ai déjà parlé et je dis et je le répète que na planète autoza terre na lobité na RDC na planète autoza terre mutu oyo azana connaissance à parole de Dieu koleka ngai na tango oyo na mokili azali. Message est compliqué yoti nazali na message oyo ezali komema bato n'exactitude ya parole ezo senga nini partage yo kokamwa te ke ndenge nini bato nyonso bayebi boye kaka yo ndoko ya koloba boye wana eza lokolo zo contredire Bible po Jésus bato nyonso bazaka koloba ndenge mosusu tuki moto asali ekobo tobomi mabanga tosali boye tobomi meme tosopi makila tokende église tosali boye oyebi pe ezalaki vraiment exactitude nzambe motalingaki mais tango Jésus ayaki akolongolaki. Donc okamwa te soki bo vivaka ndenge wana mais lelo apôtre des nations aya alobi ke nzamba alobi bongo te yo ndima kaka ke nzambe nda alobi yo zwa kaka épreuve eloko totikala nango eza kaka Bible pour vérifier na kati ya Bible tout ce qui est écrit dans la Bible c'est ce que tu vas faire. S'il n'y a pas écrit dans la Bible ndeko na ngai je te conseille kosalela yango te pesi bino nyonso mbote et na souhaiter bino bonne soirée et bonne journée na ba o nyonso bazwi ngai na occasion ya sima tokokutana lisusu po tolobela. Deuxième recommandation oyo ezali il ne faut pas s'attacher à l'Ancien Testament parce que là il n'y a rien pour nous. Merci.